IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Na bakati na bango kuna bazana kimia ata mokete yango moni nzambe alakisaki na image ya valise. Na image ya valise yango Saint-Esprit elakisaki biso na image, elakisaki ngai na image wana par la grâce de Dieu pe nzambe alimbolaki nga na yeba makambo nini ezoleka na secret na kati ya mabala. Et deuxième révélation, nzambe ekolakisanga par la grâce de Dieu, ekolakisanga lobi servant de l'Éternel kabelela ba mama mapapa eza bandeko mosusu bamituna o mapapa ndeni yasombela mosusu ba mapapa nyonso takabila mosusu ba mapapa te bamapapa oyo nzambe alakisaki ngai na vision eza bamapapa oyo eza simple, bamapapa talent te, bamapapa simple. Na formula révélation oyo ntango nzambe azorepresente nga bamapapa simple nature ezo enseigné biso te mutu soki alati talon atambolaka ndenge, mutu soki alati talon atambolaka na orgueil, na lolendo, na séduction, na makambo nyonso to mabe. Mais mutu alati lipapa na ye ya se, lipapa na ye ezaka simple, bato wana mibale démarche na bango ezalaka lolenge moko te. Est-il convenable qu'une femme prie Dieu sans être voilée? Bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce normal que nous semblons nzambe mutu na yo voilé te? Na kati église, nzambe esinga bina lobela point haut. Esinga biservant lobela point haut. Est-ce normal que? Est-ce normal que? Yo na kati église mutu polele. Lelo basali mususu bazomema bana peuple nzambe na kukunga bazoloba nini ka nini Bible etangisi biso ke suki ya mwasi eza déjà voile. Bible lobi na biso suki ya mwasi eza voile, mais à cause il y a le tout puissant oyo aza nzambe na biso oyo aza na autorité likolo ya nyonso fo biso to se couvrir na kati to bomba parce que toza liboso ya le roi des rois. Okenda osambela mutu te, okendaka devant le roi des rois, okendaka devant créateur mutu akela yo, okenda lolenge nini so oke devant président ya samoyo habillement no ezala ndenge, habillement ezalaka ndenge nini okokende pa président te na mona te na parlement ke kuna eza lokwa biso te jipe kokozala soki ndenge nini mais likolo fo bomba. Mais biso siko fo tosala plus que bango parce que faut moment ekomi faut différence ezala bato oyo baoservi nzambe na baoyo baoservi nzambe te, faut différence ezala. Na yo moto oza na kati mama pasteur yo ser na kati église so babimisi na moto awuti boîte de nuit boaka ndemo changement eza te, tala confusion bomema payan oya ndenge payan kose repentir ndenge nini aya koluka nzambe ibino kutu bato bookende église bolata mabe bobongisa bateni na bino bato balobaka suki eza déjà voile suki eza déjà voile. Je suis d'accord, suki eza voile, mais sikotango bozozola mèche wana batissage wana bozobakisa likolo ya mitu na bino eza lisusu voile, eza lisusu voile te. Bon se repentir, repentance eza mpona bavivante, eza mpona bakufi te, eza mpona batabomo, eza mpona bakufi te. Humilité tomikitisa toluka nzambe te kaka mpona ame, toluka nzambe parce que après kufa okende kose retrouver na place moko ya kimia, parce que mokolo okufa makambo osala bino mutu boloba to nzambe atala motema atala nzoto te. nayebisi bino nzambe atala motema atala nzoto te. Yo ozolata mabe ka elateli na wana combien de bato mosusu baoke se marsibe à cause ya kudrema na yo ozolaka nzambe atalaka motema atalaka bilamba te. Na kati ya vie ya toza na corps âme esprit toza na biloko wana misato makambo wana oyo mpe osalaka na nzoto na yo soki ose repentir te ta yango oyo bamama bose repentir. IHP Media,
la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu, et j'ai bien la servance la bis. Mambimbi, abato banda nyonso, totiki moment oyo na maboko ya Nzambe, tobondeli na kombo na Yesu, éternel Dieu des armées, tolie na liboso ya trône ya grâce na yo kopesa yo merci. Ndenge omonisi biso ntongo mingi toyaki na bango bazwi ngolu ya komona ntongo te. Saint-Esprit ezali na centre ya message mpo oye tokabola na peuple na Seigneur. Et édifier peuple non et sauver ma couple pour les autres dans leurs problèmes, il y a des complications dans la carte, il y a des balles dans la banque, il y a moyen et ça va monter. Et ton nom sera élevé, manifesté. J'ai ainsi prié au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen, amen, amen. Libota na Nzambe, après si binombote na kombo na Yesu. Na toujours to continuer message na biso par la grâce de Dieu. Et ndenge Nzambe asalaki biso ngolu, asalaki nga ngolu, première fois nayaki kolobela message toujours ebandeki koconcerne mpona bato babala, bato bazovivre na kati ya bacouple na bacomplication ebele na kati ya bacouple na bango. Yango Nzambe esinga abisi avant de l'Éternel leka lobela, et puis attitude ya basi na église, attitude ya basi envers mobali oyo abali, attitude ya femme na église, ndenge nini mwasi akoki kose comporte oyo babengami bamama pasteur. Nzambe akolakisa nga vision na kati ya alakisaki nga valise, afongoli valise wana na kati, afongoli valise wana na kati, naye komona na kati ya valise wana bapapa bakatana baza na bomoi. Nafongola révélation oyo parce que eza na bato ebele balandaka biso babebe spirituel aussi bazali. Eza langage moko ya Nzambe. Nzambe alobaka lokola biso bato te. Nzambe aza na lolenge na ye alobaka. Ntango tozomona valise na kati ya valise tobombaka biloko oyo yo moko na Nzambe nde bokozala bokoyeba biloko nini ebombami na kati ya valise wana, ubie bana tuka bato okako na kati ya valise wana. Première révélation valise wana nafongola bino révélation ya valise wana ya bapapa responsable, balata bien, balata baveste, baza bien, mais bakatana. Eza image ya basala Nzambe oyo bazovivre la vie moko mabe na kati ya foyer na bango à cause toujours ya basi, à cause toujours ya bamama pasteur, basi ya basala Nzambe. Bapapa wana baza heureux te. Na bonzoto boye bozomona bango bien, mais na bakati na bango kuna baza na kimia ata moke te. Yango moni Nzambe alakisaki na image ya valise. Yango Saint-Esprit elakisaki biso na image, elakisaki ngai na image wana par la grâce de Dieu. Mpe Nzambe alimbolaki ngai nayeba makambo nini ezoleka na secret na kati ya bamabala. Et deuxième révélation, Nzambe akolakisanga par la grâce de Dieu, akolakisanga lobi servant de l'Éternel, kabolela bamama mapapa. Eza bandeko mosusu bamituna o mapapa ndeni yasombela biso bamapapa nyonso takabela biso bamapapa te. Bamapapa oyo Nzambe alakisaki ngai na vision, eza bamapapa oyo eza simple, bamapapa talent te, bamapapa simple. Nafongola révélation oyo ntango Nzambe azorepresente nga bamapapa simple, nature ezo enseigner biso te. Mutu soki alati talent atambolaka ndenge, mutu soki alati talent atambolaka na orgueil, na lolendo, na séduction, na makambo nyonso to mabe. Mais mutu alati lipapa na ye ya se, lipapa na ye ezaka simple, bato wana mibale démarche na bango ezalaka lolenge moko te.
Donc, révélation du papa wana eza nzambe azolobela biso sur la soumission. La soumission. Alobi kabolela bafemme bamapapa. Donc, soumission. Yango wana eza bamapapa oyo nzambe bisenga nakabolela bamama. Mapapa wana nazoloba eza spirituel, comportement échangé. Yango wana na langage spirituel nzambe utilisant etake lipapa simple. Et puis ne peut toujours vivre dans dépouillement, bien aimé dans le Seigneur, toujours qui va révélation belé, et puis nzambe azo accepter vivre dans simplicité nyonso. Ma papa ya ko corriger nzambe te, ya kolata ma papa moko ya talent, ya kolata ba diema moko ya mabe, pona ko corriger nzambe. Ezo glorifier kombo ya nzambe na biso te. Yango moni Jésus-Christ na ngolu na ye ayebisinga lobi servante na ngai leka loba. Continuer message o ko négliger message o te. Ngai nzambe na mona kana secret nazomona ba mabala batu comment eza déranger. To bandi na nyonso na globalité nyonso ezolobela biso kaka soumission. To ye na passage oyo, to ye na passage oyo toza na Genèse chapitre 24, Tobandi na verset na biso 12. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Il dit, l'Éternel Dieu de mon Seigneur Abraham, fais-moi, je t'en prie, rencontrer aujourd'hui ce que je désire, et user de bonté envers mon Seigneur Abraham. Verset 13. Voici, je me tiens près de la source d'eau, et les filles des gens de la ville vont sortir pour puiser de l'eau. Verset 14. Que la jeune fille à laquelle je dirai, pencher ta cruche, je t'en prie, pour que je boive, et qui répondra, bois, et je donnerai aussi à boire à tes chameaux. Sois celle que tu as destinée à ton serviteur Isaac, et par là je connaîtrai que tu as usé de bonté envers mon Seigneur. Amen. Wana ezali ni histoire oyo nzambe azoloba na biso, Bible ezoloba na biso. Tangu Abraham atindaki serviteur na ye ake kozula Isaac mwasi, na maison ya papa na ye, na maison dans la maison ya famille na bango, akende kozula ye mwasi kuna pona mwana na ye Isaac. Parce que Abraham aboyaki Isaac abala ma femme étrangère. Parce que femme étrangère aza na comportement moko te na femme oyo ya famille Abraham na femme étrangère. Donc libala, voilà. Là qu'on l'appelle révélation peu moins manquée par la grâce de Dieu. Femme étrangère ezana. Eza femme oyo aza na kati ya bonzambe te. Étrangère par le Saint-Esprit. Étrangère wana par l'aide du Saint-Esprit. Étrangère wana azate étrangère oyo ke onga naza congolaise na ko bala gabonais na ko bala camerounaise non. Eza étranger oyo bozane doctrine moko te. Bozane bosambela nzambe moko te. Ya sambela nzamba bapaya. Eza pe na ba couple za bongo. Mais ba couple ya otenga na olobe na azobela ba couple oyo bazali vraiment ya nzambe ya solo. Soki pe papa okutana na mwasi oyo aza étrangère asambela nzambe oyo sambela ata sambela nzambe ya batu mususu, papa bondela makasi nzambe akoyeba ndenge ya kokabolo na mwasi wana. Parce que ça na babasi musu na fungo la révélation makasi par la grâce de Dieu. Et ça na babasi musu batinda bango pe. Batindi bango na basala nzambe pe basa bongo bazali. Bakotindelo mwasi moko déjà na monde ya ténèbres.
mwasi wana biti na eza nini ya koaffaiblir vie spirituelle na yo, ya koaffaiblir musala na envers nzambe oyo abenga yo, ya koaffaiblir ministère, ya kodétruire tout. Akoya ye wana paza femme étrangère, parce que femme oyo aza na fruit ya Saint-Esprit ata azalaki envoûté par les démons, mais par l'aide du Saint-Esprit nzambe akoyeba na kochange na kombo na Yesu. Awa Bible ezoloba na biso serviteur wana azosala prière na ye na nzambe, nzambe azala na bonté avec serviteur na ye Abraham po lelo akutanisa ye na mwasi oyo falaki Isaac abala. Nzamba serviteur wana alobi nga na kozala na source na pembe na source ya mai, mwana mwasi akobima oyo nakosenga apesanga mai amesa mpe na bashamo wana bazalaki 10 bien-aimés dans le Seigneur. Mama moko akozala na motema ya komelisa bashamo mai 10 shamo moko amela combien de litres d'eau, mais ce qu'on omelisa 10 chameaux mai, komelisa 10 chameaux mai. Dans la soumission azo penché Krishna ye azo komatisa yango ne soumission et là c'est symbole ya soumission, symbole ya autorité envers mobali, parce que tant azo penché Krishna azo kotisa na kati ya puido azo gumbama azo tombola mai azo pesa apesi serviteur na pe abandi komelisa bashamo azaki toujours na position ya humilité, na position ya soumission. Yango nde nzambe azosenga na biso bamama, nzambe azosenga biso yango tozala lokwa Rebeka azalaki na symbole ya soumission, mazalaki na Saint-Esprit kati na ye azalaki na soumission, azalaki na soumission. Et mobali azalaka toujours na autorité likolo ya mwasi oyo ya bali, azalaka toujours na autorité likolo nango. Yango ozomona pe église Bible ezoprésente biso pe église ezoreprésente femme, yango église eza toujours na autorité na nzambe aza na autorité likolo ya église, parce que église ezoreprésente femme. Awa nazolobela passage oyo mpona basi ya basala nzambe, basi ya basala nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, église wana oyo monaka moke eza ekoma église ya yo na mobali na eza église ya mobali na ote, eza église ya nzambe. Bible ezoloba na biso bien Salomon bâtit la temple de l'Éternel, atongaki ndako ya mabe. Ozolata mabe même ndimi oyo ayaki na église avandi na kiti ya liboso aomona même isu na ona kati, parce que quoi ozolata jipe moko mokuse. Et puis l'église oyo eza na constitution wana batongaka l'église na bango, et côté ya chair wana batia mama pasteur kiti ya pasteur na kiti ya mama pasteur. Eza ndako na bino te, eza ndako na bino te, eza ndako ya nzambe, eza église ya nzambe, eza ndako na bino te, eza ndako ya libala na te ke bozala na kiti yo oza na kiti mobali no aza na kiti yo koza na kiti place wana, eza ndako no te mpe botiaka wapi likolo ya chair. Okovanda ano olati mabe poitrine no nyonso tu libanda bajipa mikuse baséduction nyonso tu, mutu mosu ayaki abandi koyoka liloba nzambe likolo na yo mama pasteur opengwisi mutu wana. Repends-toi, yo mutu oza na makambo wana, yo mutu oza na elatendi wana mabe, yo mutu oza na comportement na ya mabe, okomisi église ekoma lokwa business, yo kutu okoma na autorité plus que mobali. Repends-toi. Église eza ndako ya nzambe, eza ndako te ya kosalela bakermesse oyo okomande bastyle ya bilamba, bastyle ya bameshe, bastyle ya bamaquillage, bato bana nzambe bazwa yango bakopiaka yango nde epa na yo. Repends-toi. Repends-toi. Mobali na efe akolelela nzambe selon comportement na yo, soki ozo changer te nzambe akozwa soin na yo.
ekomi ntango nzambe akomi asala arestore bacouple arestore bavie ya bana nzambe temps ya nzambe ekoki temps ya nzambe ekoki ntango tozobima toloba makambo bomona yango lokwa baje me mokolo yango boza surpris bible elobi na biso toyebi jour te toyebi date te toyebi heure te me biso kaka toveye toprie tobongisa bamarshe na biso mutu oyo na sa moyo alongi libala eza defi munene debadia libala ezaka defi munene parce que ntango bato mibale babalani bazobota bato bazose multiplie na terre diable asepela biloko wana te basala nzambe bazobotama na kati ya bacouple ebele mais conduite na bino ezozala mabe bozolivre bana na bino na satan parce que conduite na bino eza malamu te mama pasteur foza la soumission kaka yo wana église soki ebimi okabola déjà groupe basere oyo bapesaka badime ya minene na kati église na bino na bofrande bango wana nde bacopine na yo yo wana okoma animatrice ya bagroupe église ekobima yo osali lisusu kili tino mpe mosusu repens-toi ntango ya kosi repentir yango repentance eza mpona bavivant eza mpona bamort te repentance eza mpona bavivant eza mpona bamort te ntango yango tobongisa conduite na biso envers nzambe envers mobali oyo nzambe apesi yo ya koyeba kopesa mobali kimia pourquoi kokata moninga na bamorso ebele bongo mutu donc mutu vi na ye donc ekoma bomona kaka mutu alati bien mais na kati na ye aza déjà amikufela deya na kati na ye parce que mwasi na ye alingi kotia ba mal à l'aise makasi bose repentir bien aimé dans le Seigneur toujours tozolobela bamama pasteur na ye na 1 Corinthiens chapitre 11. 1 Corinthiens chapitre 11, verset Nabiso 13. J'ai la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Jugez en vous-même. Est-il convenable qu'une femme prie Dieu sans être voilée? Bien-aimé dans le Seigneur. Eza normal yo ke nosambela nzambe mutu na yo ovoile te na kati église nzambe esinga bina lobela point oyo esinga biservante lobela point oyo eza normal te yo na kati église mutu polele lelo basali mosusu bazomema bana peuple nzambe na kuna kobunga bazoloba nini ka ndenge bible etangisi biso ke suki ya mwasi eza déjà voile bible lobi na biso suki ya mwasi eza voile mais à cause ya le tout puissant oyo aza nzambe na biso oyo aza na autorité likolo ya nyonso fo biso tose couvrir na kati tobomba parce que toza liboso ya le roi des rois okenda osambela mutu te okendaka devant le roi des rois okendaka devant créateur mutu akela yo okena lolenge nini so oke devant président ya sa moyo habillement no ezala ndenge habillement ezalaka ndenge nini okokende pa président te na mona te na parlement ke kuna eza lokwa biso te jipe kokozala soki ndenge nini mais likolo fa bomba mais biso siko fo tosala plus ke bango parce que fo comme moment ekomi fo différence ezala bato oyo baoservir nzambe na baoyo baoservir nzambe te fo différence ezala na yo moto oza na kati mama pasteur yo ser na kati église so babimisi na moto awuti boîte de nuit boaka nde moko changement eza te tala confusion bomema na motima payan oya ndenge payan kose repentir ndenge nini aya koluka nzambe bino kutu bato bookende église bolata mabe bobongisa bateni na bino bato balobaka suki eza déjà voile suki eza déjà voile oui je suis d'accord suki eza voile mais siko ntango bozozola meshe wana batissage wana bozobakisa likolo ya mitu na bino eza lisu voile
eza sous voile te bo se repentir repentance eza pona ba vivante eza pona ba profiter eza pona ba tabomo eza pona ba profiter humilité tomikitisa toluka nzambe te kaka mpona ame toluka nzambe parce que après kufa okende kose retrouver na place moko ya kimia parce que mokolo okufa makambo osala bino mutu boloba to nzambe atala motema atala nzoto te nayebisi bino nzambe atala motema atala nzoto te yo ozolata mabe ka elateli na wana combien de bato mosusu baoke se marsibe à cause ya kudrema na yo ozolaka nzambe atalaka motema atalaka bilamba te na kati ya vie ya toza na corps âme esprit toza na biloko wana misato makambo wana oyo mpe osalaka na nzoto na yo soki ose repentir te ta yango oyo bamama bose repentir basere na kati église bose repentir parce que bamessage oyo nzambe azoloba nango ezoconcerner toujours bafemme bose repentir il est temps nzambe aza nango ndenge bolobi ke bino mo bokoma koloba ke c'est le temps de la grâce oui bible ekomeli biso yango mais temps de la grâce kasi yango oti nzambe azwi nga nazalaki na nini boye azwi nga bibima lobela mpona nkombo na nga yango sunga peuple na nga sunga bango baya na droit chemin sunga libota ya nzambe mobimba lobela bolobela yango oyo ntango yango oyo bavideo oyo botala oyo bavideo oyo toyokaka oyo bamessage oyo toyokaka bavideo totalaka bien aimé dans le Seigneur ekozala jugement mpona yo soki ose repentir te mokolo yango omona yango ebima babimi soki omoni sere abanda otala yo kutu otiaki commentaire mwa mabe ofingaki na sa motema na oyimaki olobaki mabe mosusu bakomante te malobi mabe bango bakomolakisa nini bien aimé dans le Seigneur to se repentir toloba te tolali tolamuki tolobi bamessage mpo eza bamessage moko profond motu soki alongi deja libala na sa moi oyo alongi bitumba moi ya makasi parce que tomona ebele abanda azalaki zele na nzambe na ye azalaki toujours na sa makolo ya nzambe kobondela koluka nzambe kozala concentre na nzambe une fois bala apengwa tomona deja ebele une fois bali akomi mutu mosusu abosani nzambe oyo abandaka na ye po ye abali mobali adetourne ye voie ya nzambe ou bien mwasi adetourne voie ya nzambe eza ebele na sa moyo yango libala eza eloko ya kozongwa la légère te sambela nzambe mama sambela nzambe parce que makambo mosusu oyo ekomelaka biso eza mpe baréclamation ya bafamille eza baréclamation etambolela biso totambolaka na balepase oyo okonfesa te osambela te basalela bapriere te yo moko oluka intimité personnelle na nzambe nao te moyeba mpe basource ya bamakambo mosusu eza te komona bato nyonso mpe ozala respect na bango kaka na mobali no moto ozalaka respect na ye te oza animé par quel esprit bon surtout batrouvaka oza bien mais toujours mutu oyo asesanta koza mal à l'aise kaka mobali oyo atya na ndako kaka mobali oyo azwaka soin no kaka ye wana apesa nkombo na ye kaka ye wana akipaka wana bana kaka ye wana asungaka na famille na yo les seules personnes azalaka mal à l'aise les seules personnes yo olingaka te eza kaka ye eza normal te fo koluka elongi ya nzambe bobondela nzambe nzambe alobi botelema bamabala bobondela bamama bobondela bamama bobondela bamama to bobondela makasi mpona bamabala bobondela bamama paster bochange bacomportement na bino eza na bamama mosusu mpe wana na l'église ye aza prophétesse mobali na ye aza paster mais comportement na ye azalaka nango ye lokwa ye nzambe amonisaka ye makambo arevelaka ye makambo ya prophétisaka mpona bato na église ya koma omona koma supérieur ya mobali na yebiso oyebi teke bagrâce mosusu wana ozovivre yango eza cause ya serviteur de Dieu oyo aza pembeni na yo yango nzambe azwa accorde yango
pour ministère et tombama pour message et kende partout parce que normalement professeur zaka pour na prophétie na kambo pe yo abeteli pe yo pe lisolo ta confirmer oh si et sauva mutu ta yende mutu aza puissant que la prophétie. Par la grâce de Dieu, tu peux partager sur la belé corona. Ça toujours na c'est, ça toujours na soumission, ça na soumission. Toza na livre, il y a toza na Éphésiens. Toi en Éphésiens chapitre 5. Éphésiens chapitre 5, verset Nabiso 22. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Zala soumise. Sarah Bandoben Abraham, mon Seigneur. Soumission est à la macasse. Même si vous en avez don, vous en avez le pas à la macasse église. Oh, bah, comment courir? Zala na soumission toujours envers mobile na au hasard serviteur de Dieu. Ma grâce au monsieur aux hommes, aux vivants parce que vous en avez. Faut oser la soumission. Nzamba zo accordé la grâce. Nzamba zo accordé nyonso zo accordé parce que ozana musala nzambe. Et oser enflammer l'orgueil. Dans l'amour, amour est enflammant ton orgueil. Dans kati amour est enflammant ton orgueil parce que l'amour supporte tout. Yo faut toujours na soumission. Na kati la nzambe. Yo babengi biso ba servante ba compter ba serviteur en première position biso ba benga biso ba servante parce que tu es na deuxième position nzamba ko pesa ba grâce ebele ningi nzamba ko pesa la yo mais okoza likolo ya mobile nota en plus mosala nzambe okoma même ko humilier okoma kozala ke yo ndo okoma majoritaire l'église plus que ye parce que yo ndo monaka yo monaka te nzambe nde mutu ayaka kolakisa makambo ou bien sambela nzambe bien alakisa oza animé par quel esprit oza animé par quel esprit parce que esprit ya nzambe Saint-Esprit epesa mutu humilité Saint-Esprit epesa na mutu orgueil te Saint-Esprit epesa mutu humilité kati na ye même nzambe azomatisa o molimo mosantu ezopesa oka humilité parce que epesaka malili moko na kati ya mutu epesaka kimia na kati ya mutu Saint-Esprit eza bongo Saint-Esprit epesaka baorgueil te o no lokwa naza molimo mosantu nakomi orgueille nakomi beauté wana siko banda kosambela nzambe oza animé par quel esprit parce que nzambe akopeso mais moyini pa koya pe koséduire yo a séduire yo obongwani yo kanti ozosala na ndenge ezoglorifie nzambe ezoglorifie nzambe te parce que Saint-Esprit s'éloigna na yo kala oatrista déjà Saint-Esprit tika yo kala etika yo kala eza pe na bamama pasteur oyo asalaka point op merci Saint-Esprit eza na bamama pasteur oyo ye asalaka pasteur nzambe apesi pasteur temps plein po pasteur aza na kati ya bergerie mais mama femme na ye nzambe apesi afongoleli ye porte moko ya misala azosala mosala moko azoporte salaire moko ebele ye akomi na ye mobali akomi mwasi sala toujours batache na yo mama pasteur zwa soin ya mobali na yo zwa soin ya papa pasteur amour en bongo eza imitié contre Dieu. Moutako servir deux maîtres à la fois. Moussala nous au sala nzambe dit pourquoi péchu yango pour soutenir l'œuvre na ye. Comment na mobali note monaka nzambe kati na ye. Oza no orgueil te. Soutenir ministère ya nzambe. Tombola ministère ke liboso. Na finance o nzamba pesio mais koko s'enflammer na orgueil te bozie bele na kati d'église nzamba pesa ni okutata ndo moko te mais tellement yo finance mingi na kati église wana
okomi sikoyo okomi même communication fo mobali aloba kombono mingi so alobi kombono mingi te ntango bozonga na ndako problème parce que nga nazopesa bambongo na nga kombo opesa bambongo na yo mais pa nzambe ezokonte te ezokonte te parce que yo okomi na place ya nzambe ekonte te okomi wana baoge elati ebele okomaka mabe na kati ya ndako mobali akomi mwasi yo okende kosala bo so boza na mbongo ebele luka ménagère asokipe na batashe ya ménage kokomisa mobali na otorchon te ye nde moto asalaka makambo nyonso tu na 100%. mobali akoyede mwasi na ye me pa ekomake non nyonso totikela ye okozala meme na bacondition moko mpe bien oza na machine à laver oza na mo bacondition moko ya bien na ovivre na mo bacondition moko ya bien mais pourquoi okomisa papa akoma lokwa domestique na kati ya ndako oyebi bien ke mobali na makambo olamba ya kokaa te mokomisi ye cuisinier na makasi parce que yo ozomema mbongo na ndako repens-toi yeba kolela ya mosali na ye wana kolela mosala nzambe oyo azolela tout temps devant nzambe na ye mpona yo nzambe ozwa soin na yo yango komona mama paster moko boye azwi ku moko na vie ya makasi akatani makolo azwi ku moko accident moko akufi mbala moko alors azwi problème moko oyo ezake abiki take direct parce que makambo ya bande kosala serviteur de Dieu bande kolela bien aimé dans le Seigneur tout satana na ba serviteur de Dieu te surtout oyo wasalelaka nzambe oyo aza vraiment vrai oyo asambelaka nzambe na ye asesacrifiaka na nzambe na baje na bapriere abondelaka nzambe na ye avivaka na vie ya sanctification osakana na mosala nzambe wana te ata aza mobali na yo osakanaka na ye te zalaka na respect envers ye zalaka na respect envers ye nzambe akapable ya obeta oka mpona ye nzambe ana capable ya kolongolo na mokili parce que mosali na ye wana azovivre selon baparole ya nzambe ndenge nzambe ezoloba bible ezoloba na biso mutu ndenge jésus christ alobi na biso abi mutu oyo adivorce akobala ti mwasi wana kokufa wana nde akite na lia mariage so ye mwasi wana aza na bomoi ube mobali wana aza na bomoi bazaka toujours babalani devant nzambe nzambe aboma yo po mosali na ye azwa kimia uzotia kimia te bénédiction oyo ozomona bamultiplication de faveur ozovivre wana nzambe osala yango mpona serviteur na ye pour soutenir ministère na ye pour soutenir ministère ya nzambe tombo meke liboso aosala yango te mpo ezala bapropre intérêt na yo moko ezala baavantage oyo ya yo moko Dieu fait ça pour son serviteur ndenge tozokende boye na ye tozodescendre wana na Egypte wana yo koloba te ke ngai naza mobali na yo olobaka nga naza grand frère na yo mpo osauve ame na ngai mais esalami bongo me nzambe abetaki moto wana azwaki mwasi abraham abetaki moto wana abetaki mokonzi wana abetaki potifa po pourquoi azwaki mwasi abraham et c'est pourquoi ndako wana ezalaki frappé na malédiction et pourtant ezalaki na accord abraham ya sara te abraham nde moto ayebisaki eke esalama bongo mais nzambe asaleka parce que aboyaki motu wana mokonzi wana bato ya nzambe abikeko wana aessuye corps ya mwasi ya serviteur na ye yango abetaki vraiment abetaki libota wana mbima bomona comment Dieu est capable ya kodéfendre baserviteur na ye nzambe aza capable ya kodéfendre baserviteur na ye na lolenge nyonso mama oyo kokutana na message oyo repens-toi soki okutani nango okutani kosala bamakambo na lobi oyo nzambe asali par la grâce de Dieu tena atindi ngai naloba repens-toi tobongisa kotambola na biso on ne m'a même pas avant de prière na bana soumission ezate on ne m'a avant de prière na bana na te olakisaka bango kotanga bible te olakisaka bango kosambela te olakisaka bango eloko te
même si boza occupé na ba journée bana bake classe yo po tobima kokenda kosala ozongaka peut-être na butu to ndenge. Mais bon s'organiser même avant kolala bobondelaka ensemble opartage ta verset biblique mona bana osombeli bana no bakada babible opesi bango yo bible no yango yo bible no yango yo bible no yango yo bible no yango yekusa bana bavoi oyo bakolanda même bakoli bakose détourne te eza toujours avantage mpona ministère mpona ministère oyo nzambe abengeli bino mpona ministère bana baza na mike ntango ya koganye baame ama liboso yo mama mwasi mosala nzambe yo mama mwasi normal oyo mpe boza basi mpo makambo econcerne basi econcerne babasi ya basala nzambe econcerne mpe basi kaka mabala ezotouche tous les points wana ezotouche bakote wana nyonso. Partager parole de Dieu na bana yo ozalaka na temps ya kopartager ata verset biblique moko na bana na yo te ozalaka na temps ya kobondela ata na bana no ata moke te ozalaka na baraison ke o bana boletin bana yo nde moto obota bango yo moto oza na autorité sur bango parce que oza mama na bango bana babandaka kolakisa bango nzela malamu ntango baza mikie ozela te ke bakola ntango baza mikie nzambe akutani na yo bana baza mikie sini grâce lakisa bana nzela oyo bango bakolanda za na vie de prière na kati ya ndako no ezala vie de prière comme Josué alobi moi et ma maison nous servirons l'Éternel pour kolakisa bana chemin ya koservir nzambe ya kotambwa na kobanga nzambe ya koyeba kotanga maloba ya nzambe ekosunga makasi parce que soki mutu oyo alongi libala mutu avandi na libala tala mutu so bali babala ndenge basi bazakto joie moko ezalaka makasi pourquoi tozalaka na joie makasi bongo mais pourquoi ntango okoti okomi mutu mosusu c'est le moment tolata mapapa se tobwaka batalon nzambe alakisinga basi ebele na batalon na makolo tobwaka batalon wana bamarshe ya baorgueil wana ya baséduction wana tobwaka yango physique tobwaka yango spirituel tokoma kotambwana na nouveauté de vie na marche ya humilité oyo ekoglorifie nzambe na biso na nyonso. Message oyo bopartage oyo na message elanga ya nzambe bamisala eza ebele nanga mutu nazunalobi nga mutu nzambe arevele alobi na nga naloba nasala part nzambe nga nasali travail na yo mpe mutu ozwi opartage yo mpe osali travail na yo nanga nalola toaka na récompense na biso devant nzambe toza toujours na récompense parce que ezopartenir toujours na kati ya évangile ya nzambe po ekende liboso. Numéro ya serment de l'Éternel eza plus 241 62 85 13 75 plus 241 62 85 13 75 na suka 75 na suka so bobengi bokozwanga tokopartage nzambe akoyeba ka ndenge nalobi maladi ya molimo ezalaka lokola ya bonzoto te maladi ya molimo batraite yango ndenge mona maladi ya bonzoto te parce que maladi ya bonzoto soki moto aomela pali ata bobeli pali boza 30 bomelaka ajara bakisi moko mais maladi ya molimo soki boza 30 mutu na mutu aza na baproblème na ye oyo ezokombattre mpe vie na ye mpe spirituellement. Donc mutu na mutu aza na baproblème na ye spirituellement mpe ezokombattre vie na ye ezosengaka nzambe aintervenir. Tobandaki na nzambe alpha mpe tosuki na ye omega. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. IHP Média, la chaîne qui vous édifie.